Okiodo. Frère Kiodo. Oyo Sina. Kiodo ye Sina. Hein? Maman! Kiajuana kizenga bila na mepie boye. Tala yo moko. Etolomo. Okokala etolomo te. Ayebi te. Bon madebo mosusu motu moto ya poto mpe mosusu akozala madebo poto mwasi ya kinshasa mwasi ya théâtre oyeba elongi asambelaka te bendo nzoto eza botau oboye wapi oboye wapi Lalo ozolia bien na nini ah. ozolia bien eh, barcelone tv eh, wana patron na patron na barce mais oyebi bato baotongo fort ye nde cordon kuna eh, oh, oh. Lady chef nga cordon te lady chef nga cordon te nga mwana mosala namemaka saki ngai nasololaka mokomisu na mabela mpo mabela dinganga eh, la patrona alingaka trop barcelone abi wana petite na biso kardashian na biso jennifer lopez na biso eh. abi namoni baokangana trop na lalu obike c'est bien yebengakoka mokonzi ya babar na bahotel oyebi ayi baba naza kisasa na bakoma hotel oui oh baba ba gérer bayebi toswana toa bacomédien elo esalanga mpasi nga namona bajournaliste président sénat abenga bango baminable abenga bango banani baminable tala degré batomboka basalela papa wana baémission bayebisi ye epuis bapesa ye sanction ntango aoleka te mais ferdinand kambere atumbi bacomédien aminimise biso adimine biso moke oyebi bacomédien beti monka bacomédien bakoloba te bozala yango na émission yo ozala yango émission nayebi kutu eka bayebi na bango te eka olobaki nga bayebi na bango te mais babosanaka ke bacomédien baza bato ya kosakana te na mboka en fait obi eza eloko nini antpc esukaka kaka oso moto akufi babengi nzambe na ngai Eh! Mama! Oh. Mama nanga nzambe na ngai. Ye kote tala. Oh frère Kiodo. Oh Kiodo. Frère Kiodo. Eh, eh, oyo Sina. Confondre te. Oh, Kiodo ye. Sina. Hein? Eh, ma! Nzambe na ngai. Bamesala makambo. Oh, boye wapi? Oh, boye wapi? mpo ozaka bafrère okota sinaka mpo osala jeune ya une année makambo akota ki frère eza te lalu tala nano oyo nini eza montage to eza ye pena pardon zana zana aza en action boye ela aobina mame bacomédien eza mpe tozomema théâtre lalu ofinino me makambo boye mpo wani mpo wani makambo boye oyo eza soni mama na nga nzambe nivo balola pardon kena muta balola pardon azwi mpe elonga ti mopanzi C'est pas vrai. Kiodio. Ah, nzambe na ngai. Jésus de Nazareth. Au fin du monde, tous amis. J'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Obi na ko oh moi ça poto, moi ça Kinshasa, moi ça théâtre, moi ça on dirait elongi. On dirait moi moi théâtre. Te parce que nana nana zo filmer bango. Non comprendre kotala on dirait mwasi. Oyo eza ba jeu ya mwasi. Otuna ndiye mwasi. Ah, mama. Azo bango mibale baza na nso mwasi Baza na mbetu. Baza na mbetu. Mais Mais mwasi aza te. Ata no mopanzi aza te. Kiodo azo abimisa elongi mpo kiodo ayebi na eloko te. Mwasi aza ata na esengo moko te. Ila. Ye bote tala. Machine, lukete machine madagadaka. Eza ba bêtises. Ya ba bêtises, ya ba bêtises, franchement ba bêtises. Machine afufu. Oh, mais théâtre ba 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 tomema ngo boye. Eh? Mambo soni vraiment. Eh. Akoloba nini ota? Kiodo oloba. Aloba. Azo parler à langue. Mami! Nzambe na ngai ye. Tala ndenge bakomela tosili valeur. Mitakalo nazoloba na baémission chaque fois ezoloka mboka. Kiodo akiti. Zela kiodo akiti. Eh, ta mwasi otala ye. Aseki. Aseki akati video. Basi ya poto. Eloko basalaki hermani yango. Soit mwasi ya poto. Mais oui, ozomona design na mwana oyo te ya gote po moto Ah, design yango aza ndenge. Te, oyo eza moto poto bendo. Tala face na. Azobima sikoyo nde elongi na ye. Moto poto ye elongi. Seka ye mamba azosala. Aye mamba azosala yango akombela. Yo omoni te na kati. Kasi akati. Et puis na suka atambusi mpe natali na kilo. Atambusi mpe natali ye. Na bord na ye akati. Bokoma mayele. Nga kuna bengi lalu tosala émission tala makambo ekomi awa. Bon, au juste, au juste, tokende wapi na makambo oyo lalu. Eza mama soni, eza mama soni. Eza mama soni. Nga nayebi ke Eza mama Kiodo asambelaka. Neti nga na sala kota. Tika na mama osambela. Asambelaka te. Bendo, nzoto eza botau. Mais pourquoi? Soki ba pasteur ya minene kutu akweya. C'est toujours bino bana basi. Et pourquoi ta sinake? Toloba non pardon. Pourquoi nga nayebi ke sinake ba kuna ba chrétien. Pourquoi ta sinake? Il faut le pasteur azolo, il en a prié, deux a prié. C'est qui le rosali biloko asali. Nalobi zela ya kote tosolola nano. Oyebi ke nalobaka na émission moko boye, Mami Chibone ekomi lokola Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3. Sikoyo tala mwana mwasi asali makambo, tala elongi ne. Ozomona te kaza ba genre moko kala ba Mami Chibola. Bana basi toujours bana basi ya pembe bino bino bana basi ya pembe. Tala. Sikoyo tokomi lisusu na oyo apiblie ki oyo asali mpena Yemda publie Kiodo. apiege mpena Kiodo. Apiege Kiodo. Talaka na suka. Apiege Kiodo. Tala na suka. Zela nanu. Oza numéro ya Kiodo zela. Tala tya na crédit na benga ye. Zela toke na suka. Yo kasi Tala ti na suka omona. Yo kasi Kiodo amoni yango te. Zela nanu. Amonaki yango déjà. Ndenge biso tomoni Kiodo pesa amoni yango to bosambulu. Oyo bosambulu moko nayebi te. Mais Kiodo ba félicitation ayebi ye. Amonika luketu. Oyo telefone nanga. Telefone nanga. Donc Kiodo pinako kamulangu we kamulangu we Kamula. Aye bobi angunja lokolo. Kamula. Tala mwana. Kia joana kizenga bila na bie boye. Kamulangu ya osala te. Na bato balingaka ye na bafanatike oyo balingaki boye se la réputation. C'était pour rire. Oye ti osala omona ngo te. Oyo nyonso eza nini? Balinga nga na mwasi. Omoni mwasi nga nalingi ya pasi asalaka bêtise. Oui. Mwasi oyo azoya kolinga yo oyebi intention na ye te. Intérêt na yo oyebi Oyebi yango te. intérêt na ye te. Yo ozondima kaka oye. Yango tozotombaka na babiloko oyo. Mais bongo Eza mpe ba bo bêtises. eteya bino mibali. Ya ba bêtises. Na biso mpe basi. Zela nanu. Zela nanu. Mibali. Yo olobi ke eteya biso mibali. Oui. Mais yo oza compte. Osepeli ndenge mwana mwasi asali eloko. Nasepeli nango te mais eteya nde bino mibali. Kokelo andeko na biso quand même. Ya ba bêtises. Nga courant kutu eye. Ya ba bêtises. Ah. Oyo eza ba bêtises. Sikoyo, zela na totala omutakalize mutu pour quel intérêt? Voilà. Aza déjà star ayebani appel. po obebisaka réputation ya motu boye osaliri ye réputation boye. Allô? Ah, maman. Sinégie la baronne. Namoni yango. Ah, nzambe na ngai. Eza pasi tozoloba mais eza pasi. Bapibie pibie yango déjà. Ya mamba soni. Ah, nzambe na ngai. Ya mamba soni théâtre. Où allons-nous le batata? Mais te koloba bongo te. Koloba bongo te Kiodo, Kiodo aza innocent. Mais oui. Yo ozomona teke mwana mwasi wana suka atali video, atali kiodo ndenge azokende na douche, akati video. Kiodo ayebi eloko te. Kiodo ayebi eloko te, eske kiodo pena na kikiodo na ye akoluka beza bongo? Jamais. Ah. Pas déjà kiodo. Mais ye aza mutu, azala mayele ndenge nini, aza mutu. Caméra place eza, ayebi te. Et puis aza déjà déjà na concentré aza concentré makambo asala. Yo oza mutu yo oza mutu TV puis oza réalisateur. Nani bendo mutu azoloba. Kiodo yo oza réalisateur. Ba biloko ah non. Yo bozo soki oyo aza réalisateur. Aza réalisateur comprendre. Caméra moke. Ba caméra ekoma na ba na ya ba montre ya ba téléphone. Mais aza réalisateur. Sali mabe. Sali boye soli mabe. Ah CDG la baronne. Soli mabe. Sony. Mosala na biso tokende yango wapi? Mosala ba vie masasi, mosala ba mama linga, mosala ba mikolo, tala tobebisi yango. Ah nzambe na ngai. Nabi bino bomona kaka kio. En tout cas bokolimbisa ngai ngai nake mosika namoni na Caleb. Boyeba problème o Caleb auti olekisa mikolo yawa bamama ba justice, bamama ba mbongo. Donc obike ekotika nango kiodio ekolata lisusu Caleb. Voilà. Botomona makambo papa na ye. Aza papa na ye. Elobama nini eza ndenge na bango. Alors que Caleb na makambo oyo nie zéro ayebi kutu eloko te. Siko nalobi ya botie po po mitakala esila na internet ya ba comédien. Bango première bango garçon de la rue oyo asalaka théâtre te, fille de la rue asalaka théâtre te. Bon, po mitakala ya bato ya TV esila po tosala nini? Responsabilité. Responsabilité. Ntango okende na mwasi na mobali faut tala carte ko kaka te koloba bongo te. Oui, ba caméra mosusu eza ya mikie ya biki. Otie nga na motutu tala ngai ndenge osimbaka mito boye tosala nini? Na mwana mwasi oyo nazomona aza mwasi ya poto. Yango telefone yango ezalaki Et puis nalobi moni ye ezali aza mwasi ya poto te mais eza bela telefone atali kiodo akati eza telefone asala na telefone boye. Est-ce que vraiment tokovivre na biso kaka na kimia te sans basi ya poto? Na kimia basi ya bien baza tozalaka na bango. Nafuta bino bandako, nafuta bandako na kolesa. Bongo nafutaka ndako nanga mwasi ya poto. Otiaka mibali yo ba mibali. Nabalaki mwasi nanga na mbongo mwasi ya poto. Yo yo bana na oyo omoni intérêt basa poto te mais ebele ba poto. Koloba te intérêt ezali te, intérêt ezali ba ba sœur na biso ba. Obwaki ye atina no mbongo. Voilà, tosasa bongo. Na sens te ke olingi mwasi apoto otiele likasa ya lolemo. Aza mwasi ya libala aboma libala libala ndaka yo. Bolanda. Bato basala makambo na ndenge normal bolanda. Bomona bango te. Oh oyebi ke na baye. Na regrette mabe. Elembisi nga mabe, namela na regrette mabe. Melaka pardon. Nga kuna na ba émission na nga na bien. Na ba émission na nga na bi général Kasongo. Zwa numéro na nga. Oyo bakopublier Kanya makasi akende kanya makasi te makala. Te kanya makasi te mukabakela te. Na bakunda bakisaka na bakunda. Ba mitakala ezoloka ba sotu mutu tala sotu mutu otili ezosila te. Mitakala ezoloka mboka. Président de la République aza na consultation. Mama na biso ya poto oyo. Naluka na komona tala ngai ya famille mabe oyebi asamba biso moko politique auti nano kosambisa biso nano biso toza na kwata na ba comédien voilà sikoyo akozwa raison alobi voilà voilà bato oyo efingisa bato bamotakalisaka bango bango nde président ndenge abandi abandi mpenza boye ngunzama na boma yo. Et puis mwana mwasi yango on dirait ba mama oyo ya mompono wana oyo nzoto abongisi cope na ye po baloba biso te toyi makambo yango ndenge ezala so tokoti tobandaka nanu mwa caresse mwa mbebo wana tourne azeka mwana mai aye abongisi cope aza na posa nini elongi ne emona te ya Gauthier omoni makambo wana ozolobana babandaki yango deya kala ye azwi ye alobi omoni ye asali yango lokola nde tolobaka na théâtre tableau millier. Omoni teke omoni teke avant babanda afini de ntango babandi parti na ye afini yango nde to babandaki na bango deya kala. Babandaki te babanda kala ye atie lamba wana aza na elamba alongoli elamba mwana mai sikoyo azokolo mutakala alongola ba plan aye mutakala wana bandi mwa kolakisa biso après azwi position oyo ke soki mwana mai aye amonana ye azipe elongi na ye ntango ayeka mwana mai aye mbala moko apesi ye nsima ayatie elongi mopanzi eza préparé, c'est un coup. Oui, c'est un coup préparé. Bacomédie soki tozala mayele te, soki tozala mayele te, tosala po effort. Bacomédien soki tozala mayele te, tozosala boye. Pasteur, l'homme de Dieu, bavideo ezali. Denis Lesi apesi conseil, alobi: "Nazoteya bino, bozoka." Denis Lesi apesi conseil, alobi: "Ezala pasteur, ozala comédien, soki bokei, zwa telefone na ya mwasi, kanga yango." Kanga yango ya yo mpe kanga. Amoni ke ya ngai na yo tokangi, totie kuna. Apesaki conseil vraiment danger boye. L'homme de Dieu ateyi, l'homme de Dieu ateyi, apesi conseil. Kiodo alandaki Denis te. Comment oyobebisela moto makambo na ye? Azala te te, ake RTG, ake répétition, ake tournage. Soli mabe makasi, soli mabe, soli mabe. Et puis babasango wana, babasango ya poto, si réellement bozala bolinga biso na bolingo ya solo, comment okoparvenir kosala motu oyo olingi boye? Si c'est vrai boya mwasi na mobali. Mais en tout cas, ndeko na nga Kiodo, courage, courage, courage kaka. Eza nango makambo ebele mpe basala. Nzambe nanga, suma tuma komeli nga, namoni yango déjà. Oui, namoni déjà. Et puis oyo suma baza ero bana tournage. Akomeli nga yango oyo nazali na tournage ya Belleville. Panzani deya kuna. Bana tournage ya Belleville oyo na minute oyo. Suma Tumba, nayebi koza na tournage ya La Patron na Belleville. Biso toza awa, tovandi kaka boye, namoni mutakala ya Kiodo. Mwana mwasi wana asali yango na nko. Nazolinga nayeba mwana mwasi wana aza mwasi ya poto. Soki aza mwana mwasi ya théâtre, nazobenga ve masumu basuspendre ye 5 ans mosika na théâtre lokola ngulu na musulman. Tala na mwana mwasi wana, aza mwasi ya théâtre to mwasi ya poto? Soki aza mwasi ya poto, je prends l'avion, nazokende mboka esika azali. Heureusement babeza yango mpe bamutaka sala yango. Ezala mpe 3 jours, beza mutakala osa nini, oza su pembeni nanga te. Beza mutakala esalaka 3 jours. Libala Karine kutu esali mwa ba une semaine. Beza mutakala tokotela yango yoka 3 jours. Mwana so abandala omanda betaka ye mutakala, toyebisaka bato nini? Oyo aza star. En tout cas, Kiodo, zwa courage, hein. Mutakalisation oye na mboka bahéritier, oye na mboka bahéritier, oye na mboka bagisele fuine, oye na bagisele papi na mokili ya Papi Mboma, oye na pasteur yani, pasteur Mukuna, oye na mboka na bango. Mutakalisation yakaka motema ya 3 jours kaka, c'est fini. Nebi kokolo basi so ebele po modele ozosala, osala bien mosala, oyebi osala. Batindeli vie nanga kani mbuyamba, batindeli mutakalisation. Oyebi kobalola bien. Botindela nga lisusu te, koki. Okobala na mokilo, okobala force kaka ya courage, eleka na kotambola na yo. Bon, soki na opesa conseil, eza sœur wana, sœur wana bozala na Kiodo, conseil topesa. Te, asali bongo mpo akanga Kiodo ko atikala ya ye. Barelation na ye. Comprendre déjà ku basali Kiodo, notre frère, on est ensemble, on est avec toi. Mama nanga, batindeli nga deuxième partie ya 2 minutes 53 secondes. Tala deuxième partie nango ya Gautier. Osoki eloni alali to wana mwasi abandaki, ozole Kiodo, ozole Kiodo alali na fi. Akoti oyo ya douche, asokoli, apa abimi. Te, badroge Kiodo obe nini? Tomoni deuxième partie, mwasi sikoyo akomi likolo. Mais mwasi akotolokola elamba te na Kiodo, déshabillé, elamba nyonso mobimba. Saka na biso mibali, basoif ezala makasi na mibali. Baoyeba makambo baosala be ndenge nini? Bango bayebiki bazofilme. Mwasi aza likolo. Mwasi azofilme. Mais mwasi alongoli bilamba te ndenge? Mwana oyeyo te, oyo na la mama oyo na monene makasi na aluka libala, aluka besi te. Ye se ye. Zelo ndi ye, zela moni mwasi akomi likolo. Ondiri boyeba makambo baosala be ndenge. Mais mwasi akomi likolo yango oyo, mwasi akomi likolo yango. Osali mambo osala. Mais mwasi alonga bilamba te. Omoni, omoni basa poto bodecevoir biso. Boye. Je bosalaki Herman Kasongo yango, bosali su Kiodo. Ozomona soki mwasi ya Kinshasa, bato ya Kinshasa wana baza na nzala nde baosala boye. Azoluka base. Troisième partie oza film ya porno. Sikoyo bino babimisi bora mwana mai mobimba. Ebe mokie. Omoni yango. Namoni yango, afilme bona kosi wana. Mwasi badoka elengi te mpo mesina. Motema mabe. Rambo, Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3. Ah Nzambe, donc azwaki mpena ntango filme. Et puis azotala kote caméra ni ezali. Lalu. Bozwa mayele. Oh, mais kuna biso Omoni, polele omoni. akomi na periki. Tala omoni. Eh, kuna azali soki Azali soki polele. polele. Eh, azalaki soki Pase polele. liboso yango Kasi ozela. Rambo Ande un Rambo alati de. perruque. Zela. Kasi Rambo un Rambo de. Oyo pase liboso wapi yango. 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 Omoni, Ah, azalaki ndeko te. soki polele. Ah, baza soki polele. Kuna se Ah, periki. aza na perruque. Baye mamba. Baye mamba asala te biso tokobomana na biso kaka pamba. Vraiment motema Ah, mabe Nzambe. boye Et puis te. au 2 minutes 53 secondes. Est ce que bayebi na fi yango azotala mpe na caméra Sikoyo ozokamwa nini? aotala telefone. Ozokamwa nini? Omoni aotala Aotala telefone. poso ya telefone Omoni ata. eza- Voilà. Bandeko sikoyo nakoyebisa bino place sikoyo kanda na ngai ekomi. Omoni mwana mwasi oyo azotala caméra. Aotala caméra. So otali ye bien aotala caméra. Yango oyo tala. Et puis aza na elongi esengo te. Ana elongi On esengo. dirait bakanda moko eza na problème. Ngai nayeba kotide mutu ngai asala mwa psychologie. Tala elongi na ye, tala elongi na ye. Azovange. Azovange, Azoba azovange. moko boye. Tala. Ana esengo te. Ana esengo Ana te, esengo aza na te. esengo te. Ana esengo te. Thank you, nabongisi elamba Eh, na nsima ngai pe. ye. Kela yango nsima Eh, pe. Nzambe na ngai. Abimisi mpe na bolole na ye. Ah Nzambe. Fi asali na esengo te, fi asali eh mama na ngai. Ah, yo ba systématique mwana ya mwana mai eza moke tala. Tala yo moko. Bokende tiaka Etolomo. yoka te lasa. Ozotala etolomo te. Te Kila tiaka azali. kila tiaka choko tina bord. Rouge. Boni boko. Bomoni bomoni. Toloba mamba sérieux. Oh, bonga sérieux sango atelisaka ti kote kuna. Apembe partout eh. Mama na ngai Nzambe na ngai. Obikela fille yango aza monene. Eza fille, ngo na mona eza fille. Bien. Anosenga base. Nayebi te so eza yo moto. Oye base yango aponika mpona oyo asala mpo bacomédien akoluka base na bato Mama mosusu te. na ngai Nzambe na ngai Jésus. Ah, monene. Fi azosala elo te. Sikoyo nalobi eh. Tala tala bendo yo ya mwasi tala fi obi aza na kanda. Akanaki ye Ondi azovange. deja, Eh, bongo eza Oui. mpona plaisir. Mwasi aza na elongi ya Azovange kokangama, vraiment. aza na esengo te, azosalama na canal. Ah Nzambe na ngai. Bijou abengi Nzambe. Yo mpo ozwi video lisusu. Allo Bijou. Ouais. Oui. Nazali awa tozokama deuxième partie ya video ya nani eye. Ya nani ya. Ya Ya Kiodo. Kiodo. Deuxième eye fille wana alati sikoyo perruque. Eza kumba te. Fille wana alati sikoyo perruque. Biso kutu toza en pleine émission. Mwana mwasi wana naolinga nayeba ye. Aza mwasi ya Kombo ni Poto, nani? mwasi ya Kinshasa, kombo ne nani? Yebi kombo na ye. Ah Nzambe na ngai, nazotindela yo. Bon, bandeko bandeko nde tolobela kaka awa eza nango masolo ya kobeta libanda te eza ya mamba salite mamba soni eza likambo ekomeli mwana mai Tozoloba mais Désolé. tozoseka mais eza pasi. nosengaka surtout na bacomédien tozala de cœur avec Kilo Kiodo, Kiodo. toza toza na ye. tozala na ye Malgré tozoseka mais ça fait Eza très mal. pasi. te po moni Conseil lisusu. voilà toloba Ça fait kaka très na mal. nous qui sommes comédiens bachroniqueurs eza likambo ekomeli ndeko na biso nga namona bajournaliste babengi bango baminable basali blog eloko ezozanga biso bacomédien yango wana soki likambo ekomeli comédien tosalaka blog eloko nga na oplaindre na ntpc yango wana soki moto babengaka biso na réunion na ngiringiri kaka so moto akufi mais likambo bope bakobenga mpe biso na Obenga biso réunion. na ngiringiri, oui, ya babengi kosala mpe biso na ngiringiri Ba babiya masumu. tala likambo ekomeli ndeko na biso bo tosala nini si fo kopoursuivre ndeko wana justice fo koluka identité na ye koluka azalaka wapi aza moto toluka ye no tolandela makambo oyo ozo comprendre ça c'est pas normal Kiodo aza quand même aza mwana mobali aza na basi aza na mwasi aza na bana aza na famille aza na bato balandaka ye bato ebele ebele Okosala boye. bato balingaka kosambwisa moto opwani Et puis nga na kamwaka, na tomona ba Nigérien basala bango. ezalaka te Ba Ivoirien na basala bango. Jamais. Ba Tanzanien boye te. Jamais. Mais Po- c'est toujours des bana basi na biso ya Congo. Pourquoi Po bamipesaka valeur. En tout cas, bolimbisaka na tenue. te bango mpe ezalaka nango bamona yango eloko te mona bavandisi kaka Bavandisaka babombi yango Ezalaka kaka nango. cuisine interne. Mpo na bango moko. Soki tosali Boye. basentiment na biso parce que basentiment poani mpona filme moninga na publie yango eza na sens te. So et après ndenge asali boye. Sokozwa nini En tout cas, ndeko na nga kobebisa mwasi. réputation ya mwana mobala bato aza père de la famille Ndeko na nga mwasi. aza mpe renommé. Ndeko na nga mwasi. Soki problème na Kiodo, fallait bo arranger on toyeba te. Na niveau boye tokosambusa moninga. Kosambusa ndeko boye. Aza responsable, aza déjà star, asalaka na chaîne moko awa, ana chaîne moko asalaka awa ya monene RTG oyo toyebi. Aza mpe chef kuna. Aza mpe chef ya répétition pa ya président Caleb. Na RTG wana aza chef. Na RTG pa chef. Kosisa mutu valeur boye nayebi te soki mosala yango akokepa aza réalisateur ya monene na chaîne. En tout cas ma chérie Nzambe akopunir yo. Abetela maboko ata. Eloko oyo ezali ya bato mibale, moto ya misato akoti te, quatrième akota te, eza ezali plaisir ya bino mibale. Mais ozwi audace ya kotia telefone ofilme eloko ya salite boye mpo osambwisa. Wana obe soin te. Yo nde moto yo nde osambwisa osambwisi kelo. Wana obe propre. Kelo propre koleka yo. Kelo abie koleka yo moninga soki ndeko mwasi. Et puis mobali asambwaka te, mwasi nde moto asambwaka. Omisambwisi yo moko. Soki bolingani na mobali, soki olingisi mobali te, tika bolingo eza contrat. Bolingo ya contrat. Obike Sephora, oza na raison. Mwana mwasi wana azomonana aza na elongi ya vengeance. Alokola lion. Oui. Azosala wana sentiment te. Kende osala mosala kitoko mais ye aza te elongi mopanzi azwaka nde bien te yoka basala mopono oza na mobali yo ofelo telefone te ofela telefone kutu oba mwana kanga suki kanga suki te mais oza na mobali na suka tunasisi nanu te sali mabe makasi ndeko mwasi. Et puis conseil mosusu toyobakisa, ezala na poto, ozala na Afrique, ozala wapi, soki bokoti kuna, nga nazwi kaka conseil ya Dinis, l'homme de Dieu, prophète des nations. Tala ya koza mpe na deux téléphone keba. Bongo plante na ye akotia mpe na plante atie mpe yango na plante. Oyeba masa na nga abengi nga aza na Belarisi. Allo? Oyeba ndeni. Wa. Bonjour, obengi en pleine émission, hein. Toza na problème ya Kiodo ba publier. Eh, moni ba ekomi ya bapele ya kotuna. Yo oza artiste comédien, nazo rappeler bato ki oza na Belarisi. Oza musika masa na ngai sele yo artiste oyo groupe asuko jouaki ya président Herman Kasongo. Otali video ya liboso mpo ngai batindeli ngai deux épisodes. Otali ya liboso nanu? Oui. Natali ya liboso na tepe mibale. Alors ya liboso moni na suka nango moni geste mwana mwasi wana asali. Ah, bazosala donc eloko président moni elongo ezokamwisa nga c'est quoi? Nayebi te soki tofutaka ba hotel mpo tobombaka bolumbu na biso to bosalite na biso ou bien tosalaka babolingo yango libanda lokola bambwa. De deux, eloko elekela nga c'est quoi? La fille ye moko azo filmer. Kiodo aza présent, aomona ndenge la fille azo filmer mais atiki image lelo soki ebimi. Te Kiodo, Kiodo c'est comme si aza emporté na sentiment. Omoni etelemela Kiodo. Bafomona caméra. Ah. Omona caméra. Omoni hein? Ah. Président, le problème c'est quoi? Le problème c'est quoi? Ata nakoki kozala emporté na sentiment. Amona caméra. Mais eza makambo ya vie na yo. Oye lelo sikoyo ntango bapublie image na ye moto ebimi na ya mwasi, eza sikoyo soni mpo na Kiodo, premièrement mpo na carrière na ye. Oui. Eza pasi toza kuna lalu awa lalu maleba azokamwa. Aza na chef pa Caleb. Ezolekela nga parce que nga ti natali image la fille moto azofilme azofilme makambo nyonso nga naomona make non fille afilme akati première après bate deuxième tiki. Et puis na deuxième mwana mwasi alati perruque. Oui, atie baolongola ba perruque ba biloko tuna omona donc elekela nga Amonaki bongo ba perruque. nayebi te bomeka na olobela yango eza soni Herman otosala ba bêtise oyo omona ye déjà ndenge esalaki mwa panique na mikili esalaki propre te alelaki asengi ba pardon mais déjà image ekoti na youtube. Est-ce que okoki ko ekoti na ba bêtise ya boye? Est-ce que okoki oyoka ngai tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi auti koyamba ba comédien mutu moko professeur moko politicien moko Ferdinand Kambere alobi pourquoi ayambi ba comédien baza na ntina te siko tala video oyo ebimi na minute oyo topesa ye raison. Te non bon par là c'est pas dit que non les comédiens baza baza bato baza important te non toza bato biso tout important na kati ya Congo mais biso moko te non biso moko tozolinga juste komipesa valeur te komipesa respect te parce que na biloko ya boye eza kokitisa biso parce que eleki pas même une semaine président azomona biso so après amona ayoka so bayekwa boye biso moko tomitya wapi so ntango bando considere biso te tolelaka te. Eza pasi ndeko na nga, nayebi so nazwa na pasi moko, surtout nga nabundelaka ba comédien pasi. Na regrette mabe, naza ma déçu parce que la fille aza mwasi ya théâtre kaka to aza yango tozomituna aza mwasi ya théâtre mais motu moko awuti oyebisa ngai alobi aza mwasi ya poto ayaki na Kinshasa. Ah, Madebo, Madebo, parce que noki komwa Madebo, Madebo. Ndepe na otala image comme si aza fille ya théâtre mais na aza mwasi ya théâtre seke Kiodo abengi ye Madebo. Madebo. Oui, abengi Soki aza mwasi ya théâtre, ngai nazomona ve masumu basuspendre mwana mwasi wana. Aliko ne Madebo. Madebo, abengi Madebo. So tali video abengi Madebo. Abengi Madebo. Bon, Madebo mosu mutu mutu apoto mpe mosu akozala Madebo. Likambo oluka koyeba si réellement la fille aza la fille fière théâtre to ndeni, parce que eza soni makasi, soni makasi. Donc nga moko eza naolinga kuna wanga na biloko, mais naomona ndenge osala te. Ai. Bon, bandeko balandi yo, contribution no esali bien. Momo obengi ngai, rappele bato tozosola na yo, tomoni plus 200, plus 300, plus 37. Oui, c'est pas bien. Rappele bato esika ozali. Ouais, nga naza Belarusie, nga naza Belarusie plus 370, plus 375. Plus 375. Vraiment eza pasi oyo ndeko na biso artiste comédien Seleo, tono benge Seleo, groupe asuka jouaki ya président Herman Kasongo, aza na Belarusie et puis aza chroniqueur na minute oyo asalaka baémission na Belarusie. Aza na Belarusie, azo évoluer très bien. Tala ye mpe azo apprendre biso. Bapele ezokɔta makasi e Lalu Maleba, bapele ezokɔta makasi. En tout cas nga déjà koloba komona boye eza soni, ya soni. Et puis nde asali analyse, même analyse na ndeko asali. Donc komona caméra na ndenge fallait Kiodo azala. Oui, amona yango. Ndenge caméra eza, Kiodo fa mona yango. Te, kotala eza komona te. So otali longueur nango, eza komona te, bendo. So otali longueur nango. Tu peux regarder sans voir. La fille, kotala la fille, téléphone eza liboso na ye, longueur nango. Po la fille anguja mibo atie téléphone, so Kiodo amona te ata sentiment, ata mampuya. Longueur, longueur ya Kiodo na fille wana, omona, omona image. Ye moko asepeli, basala base to ayebi te. Ata bafilme. Oh, oyo nga nayebi te ke caméra eza. Ah, ye oza mystique, komona nani? Pardon. Yo toyaki na ye, komona nani? Ah, Kumalo. Oyo nga nayebaki te. Bendo yaka o. Parole asuka ya kote tobandi na oza mokolo. Parole asuka loko banda kofilme nga komi nalinga vie nanga eke na internet. Parole asuka. C'est triste, lokola bando filme na la société elobi bien. C'est triste, eza lokola oyo nga na ti tosolola, nayebi kaka lokola tovandi kaka boye, baannonce biso ke yango atiaki micro na se awe. Baannonce biso kaka ndeko moko apike crise d'hôpital, akufi. Omoni ndenge esalaka, toza vraiment na kati ya choc wana. Eza pasi, eza pasi. On le regrette vraiment du fond de nos cœurs, mais toloba nini? Ndenge balobaka, soki mwana atumbi ndako, est ce que faut tozwa ye tobwaki mpe na kati ya moto wana te? Kiodio est notre frère, on est ensemble, tosoutenir yo, bien que c'est une bêtise oyo osali wana, mais tosala nini? Tosoutenir yo kaka, oza ndeko na biso. Tosengi no kaka vraiment, zwa courage, zwa courage. Yo moko oyebi. En tout cas oyo osangana na conseil opesi te, yo moni kaka oyo kosala, mais du moins zwa kaka courage, zwa kaka courage, sala oyo okoki kosala. Mais c'est vraiment, pardon, bolimbisa ngai, esalanga. Ngai naloba mpo na ndeko nanga Kiodo, oza ndeko na nga. Kumalo aza mystique. Oza ndeko na nga. Te, mais kozala moto ya boye, c'est bien. Oza artiste, ozalaka toujours na nsima na ngo. Malgré tolobi, toseki, mais ça fait mal. Toseki, eleka nango, sala nango kaka 2 jours, 3 jours. Malgré 2 jours, 3 jours ekosila na succès, mais l'internet eza toujours wana lelo. Les paroles s'envolent, les vidéos restent. Lelo okoza, lelo mpe okozala te, lobi bano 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 bokomona eza donc ekosila nango base wana. Mais chef na nga Kio, epesaka chef na ngai, etikali na internet, mon chef. Etikali na internet libela ya libela ya libela. Mais ezala courage, ezala facile te. Mama abota yo, amona yo mutakala bana, ozalaki mwana mokie, lelo koma mokolo, amona mutakala na yo, basere na yo ya basi. Bamona mutaka na yo to oza mpe na mwasi moko ozali na ndako to na fiance na yo, mama mwasi na yo amona mutaka na yo, bandeko ya mwasi bamona mutaka na yo. Eza facile te mpo osalaka mpe na chaîne ya monene toyebi RTGA, donc chaîne ya monene monde ezala monde entier, mais ezala makasi kiodo toleka na yango, ezala makasi, ezala makasi, en tout cas ekoleka, mais ça fait très mal kiodo. Ezalaka courage po à part courage te oyo tobakisa na yo te mpo okotika na mboka ba président Herman ya mutakala okoti na bayela ye mpe asibika oyo président Herman asibi kasi ye wana na mboka asibizaka kasi ye wana na mboka mutakala na mboka papi mboka mutakala na mboka papi Roger mutakala. Pardon, pardon, pardon. Si la baronne, ba Gisèle Fouine mutakala. Si la baronne, s'il te plaît, pardon, nasali yo surprise, nabengi yo en pleine émission. Est ce que okolimbisa nga? Okolimbisa ngai? Voilà, bino boza bato pesaka biso mpo nga nabenga bino bato ya poto, bosungaka biso, bino mpenza bosungaka biso, bosaka na biso ensemble. Est ce que makambo oyo ndenge esalami, moto ya liboso atindeli nga video oyebisi nga Géri, naleli, nalingaka Kiodo makasi, oyo nini, eza nini? Mwana mwasi aza mwasi ya poto to mwasi ya Kinshasa? Bon, en fait, nayebi te soki aza mwasi ya Kin to mwasi aza azalaka awa, mais vraiment que soki azala mwasi ya poto ou azala mwasi ya Kin, eza vraiment mawa trop, eza vraiment respecté. Donc kosambisa nzoto boye en public, que ce soit basentiment na bango, bagata basentiment na bango mpona bango, toza na besoin komona babuzoba na bango te. Toza na bana mike, bamona bamakambo ya boye eza kitoko te. Alors omoni video, première vidéo, première vidéo ya première partie, soki otali fille nde moto andaki kofilme. Oui, eza mwasi moto atie vraiment cameraman azofilme, tomoni yango bi eza mwasi ye moko, eza mwasi. Donc ndenge basalaki Herman Kasongo, ndenge mpe basali Kiodo, Florent Kiodo. Ah, mais est ce que Kiodo yango aza au courant que bapublie ye? On sait pas. Te, ere oyo j'espère ke ayebi déjà, parce que bato bazobenga ngai ya niveau en pleine émission, nayambi deya bato ebele. Ngai étant namoni yango tout à l'heure, vraiment esalaki bien te, esalaki vraiment kitoko te ngai. Mais c'est quoi ça vraiment? Donc na Congo tokomona bapublication kaka bapublication mitakala, ça ça esala propre te en fait, hein? En tout cas, mama na nga, nga na kosenga de la part na nga, bino boza bato ya diaspora, nga na nkombo ya Florent Kiodo, limbisa biso. Ya kitoko te, nga aza problème te, mais c'est na tout simplement ke nasepelaka ne mingi, ajouaka bien, mais komona biloko ya boye ezosala bien te. Merci beaucoup pour l'intervention na émission. Naza na posa na bino makasi, surtout bino bato ya poto. En tout cas eza pasi, eza pasi. Donc toko développer après émission. Merci beaucoup. Derrière, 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 chéri, comme voilà, Blandi Bendo silisi. Kiodo, eza makambo ekoleka, me ndeko na ngai ya mwasi, art osali eza art moko ya mabe. Soki ozoluka succès na yo to ozoluka base na yo, okokoya nzoto ya Kiodo te. Soki oza mposa oyebana, Kiodo moto akoyebisa, aluka yo yebana te. Koyebana eza na bafaçon ebele. Okosala baémission internet, okosala babase na yo, ofingaka bato, okosala babase ya motakala ya yo moko, me ya Kiodo te, mpo yo nde ofilme yango. Kiodo ayebi te, ata innocent. Yo oyebi eloko osali, ozofilme ti Kiodo aye, ozolongo tie na se, Kiodo abandi action, après ozwi ntango Kiodo akiti, yo fini okati. En tout cas Nzambe na ngai akopinir yo, ndeko na ngai mwasi. Acte osali, Nzambe akopinir yo génération en génération. Ah, nga na nga eloko aloba ya kotia ntuku eza te, mais sauf que makambo mosusu tozosala yango fo toyeba, toyeba toza baartiste éducateur ya masse, bana na biso batalaka biso. Donc c'est vraiment nga na part na nga esuni nga te, donc na vraiment désolé na ngo, voilà. Mpe na part na nga, donc nasepeli nango te, mais ndeko na biso Kiodo, courage kaka, courage mwana mwasi. Yo mambo osali eza bien te. So olingi mutu te, batikaka. Bolingo ezalaka contrat, esimbi esimbi, esimbi te esimbi te. En tout cas esali. Donc koleka na émission, ça sert à rien oleka émission. Et puis nga nalobaki comédien to musicien bakopublie tour oyo, nakopesa numéro ne pas général Kasongo. Mais ya yo moyen napesa eza te mpo namoni oza no innocent. Donc mwana mwasi wana afilme yo na nko. Nzambe asunga parce que nango tosala émission nga nasalaka eloko ntango ekomi mbala moko soki aza mwasi mwana mwasi ya théâtre nazwi nkombo na ye en tout cas famille ne bakokangisa ngai lalo bolimbisa nga hmm. Tala omoni là je parle etant que chaka kongo ya bacomédien na portaka drapeau opamba te bacomédien touta na famille ya pasi elobi président vie de loin moko ata kuta na famille ya ministre biso tout touta na pasi lelo nga géri famille nanga ata moto angongi azala te me nabima artiste epuis nasala baartiste badarling love baclarisse plasma lalu mpe na ngambu na ye hmm. mabe abomelanga aza na leki oyo asalaka théâtre atourna na biso banzonzi ya mwasi ya Gauthier également bomonaka Yuna Nato a intervenaka na émission bendo ndenge moko mais lelo pourquoi kosalir motu boye Florent Kiodo mbala nsima ozala vigilant même Lalou a se poser ba question est-ce que bandaki komona te tosala keba nature omoni nga mpo nayiba naboya koyiba mpo ani mpo namona nde baobeta moyibi na nzela edika nga to bazopublie bato boyebake bafilmaki na nini bozwa mayele merci beaucoup ma gloire toyebaki ke tosolola na biso mais nzoka ndenge otiaki kamera eza important toloba théâtre oyo bavie masasi basala yango bamama linga bamama bomengo bapapa kweni baebale mondial c'est un travail noble eya na internet te mpona kosalir tala ferdinand kambera néglige bacomédien mpona makambo oyo tata mokonzi ekolo ayambi bacomédien video ya motakala ekoti mpo bopesa ye raison je ne pense pas bopesa ye raison oyo na balatiniste baloba ale ayaka este bopesa ye nde lingo oloba nini mauvais sort ekoyi ntango mokonzi ya mboka apesi biso valeur mauvais sort elandi biso oui. Eh, je suis désolé comme ndenge héritier watanabe ayembi je suis vraiment désolé je manque de mots kata na.